Tozobunda mpo impunité esila. Soki impunité esili, tokoyeba exactement to soki toza na tribunal, toloba tribunal spécial ya Congo mpona makambo elekaki na Congo, makambo wana nyonso ekosila. Donc koloba pepele eza nde solution te. Il faut tolandela likambo moko na moko. Mpe ngai nakanisi bato wana, soki baza bacommanditaire, ngai to yo tokodécider te ke nani moto azali commanditaire. Il faut que justice eleka. Soki justice eye wana, nde tokoyeba nani moto azali commanditaire na oyo abanda koexécuter. Mais ngai nakanisi mingimingi, bacongolais, il faut tosala makasi mpo biso mpe tozala mboka neti bamboka mosusu. Oyebi, na Yougoslavie bato bakufaki, après baye kozwa tribunal. Donc tribunal wana nde tranché nani moto azalaki commanditaire na bango, bazalaki baexécutant. Makambo oyo elekaki par exemple na Allemagne, bazwi tribunal. Biso mpe il faut tosenga tribunal, mpo soki totikali kaka makambo ya koloba kaka na banzela, donc tozoganga kaka na banzela wana, ekopesa solution te. Solution, il faut eya soki justice ezali. Yango wana nazosenga bino, bino nyonso bacongolais, bolandela likambo wana. Motu moko akosalisa bino azali te. Soki bino bolande likambo wana te, justice ekozala te. Mpe soki justice eza te, ata soki olobi nga ke motu wana aza moyibi, motu wana aza occupant, bongo koclamer wana ekosala yango eloko te. Tosimba likambo oyo neti ezaka likambo ya congolais moko na moko. Solution ekozala soki justice ezali. Soki justice ezali te, ngai nakanisi likambo oyo ekokende mosika. Oui, docteur, ozaka yo moko, ben balobi mosapi moko esokolaka elongi te. Ben esengeli congolais nyonso toatya liboko. Sikoyo nalingi opesa message moko mpona bajeune congolais oyo bazolanda, mpo toza ebele. Bajeune congolais bakoki kosala nini mpona baemboîter yo pa? Mais ngai nakanisi lelo boza na baréseaux sociaux, boza na bamoyen oyo bokocommuniquer na yango mpo bosenga likambo bolingi bolingi bomona. Mpo na ngai nakanisi il faut que justice ezala. Soki mpenza bacongolais nyonso bakoki kosangana, basenga ke justice ezala, impunité esila, ngai nakanisi mboka wana ekozongela biso. Mais soki boye te, ngai nakanisi koganga kaka na balabala eza na ntina te. Congo Plus TV.